Soki église eza tenir 20 ans, moto ateyisa bato plein na plein, tialembe tokani. Amen. Alors bato balingi mingi molili po ete makambo na po ezali ya soki place opose makambo ezali te, babongelaki te incompréhension toujours. Yango na baeglise oyo ya molili, bato bateyaka, omona plein, omoni vide, omoni plein, omoni vide. Moto afandeli na un jour profite pour make na ye mpona nini bisika kopose makambo ya moi ezala. Merci matele kati na pesa mwa introduction moke. Wuta ebandeli, Nzambe asala alliance na Abraham. Baprofete nyonso balekaki na Bible, Nzambe asala Abraham na Moïse. Après Moïse ekosote Simeon akomaki ebele. Simeon azali profete ya pouvoir ya Nzambe. Ezalaka biteko te na kati ya Bible. Baprofete nyonso, pouvoir ya Nzambe ezalaka biteko te. Nzambe asalela nano bato kokufa te. Nzambe asalela nano bato bauti na deuxième monde. Nzambe asalela bato baza na cimetière te. Nzambe asalaka na baange. Soki omoni moto azoteya yo, atangi kombo baange te, atangi kombo baprofete te, moto wana aza moto molili. Nzambe asalela nano na badikeko te. Meme Kimbangu, Kimbangu asambelaki bato kokufa te. Kimbangu, place moko tolobaki ekende kolala une semaine na bacimetière, ezalaki te. Kimbangu asambelaki Nzambe ya. Soki tozwi espace koloba lelo, kaka po biso moko tozwa koyeba, tozwi espace koloba olonga ekeko eza na puissance. Bikeko wana soki ekotela moto, akoya aneutralise yango. Mais ange auti lokolo moyen azala neutralise. Pouvoir bapesa yango na mbote na bikeko te. Ono posi pouvoir, to pesi bikeko, to pesi pouvoir. Non, pouvoir bapesa mbote, bapesa simba mbote, kopesa ngo mutu un jour, simba mbote, kopesa mutu un jour. Meme bapouvoir mosusu ya famille na mbote, bapeselaka yango na bikeko te. Tokomi na distraction ntango gouverneur akomona topesa pouvoir yango. Ngai naza a 3 jours nalalaka na bacimetière po soki kosisi. Nzambe asalaka tokufa te. Nzambe asalaka ange na première génération. Bato baluki biso mpe bakolo baange, baange bakobongola bademo, baange bakufi, baproblème po ete ntango baange basumuki, Nzambe aza soki moto azosala yango, asali esu te. Moto wana akomaka demo. Me moto wana, ntango akomaka demo, bango nde basalaka bamabe. Komi bato omonaka bazalaki bato ya Nzambe, na ntango batosaki te, babimi kosala bamabe, bakomi contre nani ya bango mpe balobaka mingi. La première génération kuna eza base ya makambo tokuti eza baproblème, eza na bagrand pasteur tunaki ndokeleki bapekali bileki ono. Adam alalaki, Eva balalaki na kangi nyonso. 20 000 ange bayaki mpona protection. Po après protection, bapremier ange bazalaki na protection na jardin. Ntango esumuki te, Nzambe alongolaki baange wana koremplace baange. Ntango Nzambe Adambe atie bango awa kati na mabele, retour akokoba kokota po bayaki ate mpe bango babandelaki, babandela kote mosusu. Kote wana babandela kuna nde eza na problème, ekoti biso na baproblème kuna. Nde clé na biso nyonso afa toyeba nini ezalaki na première génération e Adame abomamaki wapi mpe azalaki wapi e ndenge ayaki awa kozonga. Bazongaki awa, Nzambe atindi bango combien? 20 000 et ange. Okoma ange wana tokomelaki ezali baange wana baya koenvie basi. Me boko bamindele bakomeli biso na Genèse 3, komona yango. Nzambe kosumuka, Nzambe kopunir bango. Baange wana bango bayekoyebisa bango, bayekosekisa, basalaki bango makasi jusque Nzambe bakokipi. Nzambe asalelaka baange, bademo bawutila baange, kindoki ewutila baange. Donc source ya malamu na mpe ezali ange. Genèse, chapitre 6. Verset 3. Verset Bato babandaki kokoma mingi na mokili mobimba mpe abotaki bana basi. Milimo oyo babengaka bana ya Nzambe emonaki ete bana basi yango bazali kitoko, boye eponaki bamosusu mpo na kobala bango. Alléluia. Grâce ba ange me kokota kobala bana basi ya mokili, kosala mabe ya mokili. Eta awa pesi deta ya mokuse, otanga Nzambe apesaka deta ya place eyeli mabe na mokili. Place ndoki abimi na ange, demo abimi na nani? Na ange. Nzambe asalaka nani? Na ange. Nzambe asalelaka na demo te, Nzambe asala na bibeko te. Ntango ba échoué na plan na bango, mais nini ezalaki apata likolo kuna, groupe moko eza kuna ya bato baza kuna, baza mikuse, bazalaka na banzete na bankau, bazalaka na banzete na bankau. Bango bazalaki na système ya pouvoir kuna apata likolo. Biloko nyonso eza ana se ewuti à partir ya likolo. Donc baraisonne biloko na ndenge baza kosalela yango, basala yango na bazwa bapuissance. Bayebaki baange biloko wana yango baza kosala partir wapi? Na likolo. Yango bayoka sika bikeko na baka, mais ce n'est pas soki kuna likolo ezali kuma bato. Bato mosusu baza neti biso, milai ndenge bazali, bazali kote mosusu monene, kote mosusu wana, mais mosusu baza mikuse. Bango nde baza kosala mingi babiloko ya bikeko na basystème ya bakao. Alors, mais après savoir, ntango baange basungi, Nzambe akomonir bango. Bosomba balivre dekambo na biso bazwaki enini esalemaki. Baange wana bademo kombe kosunga kombe basangi so bazalaki likolo, basumukaki, basangi plus 20 000 et awa na 666 plus 20 000 et ange ekosumuka. Total combien? Total ekomultiplie soki combien, yango epesi nombre oyo bazala mokili mpe bamultiplie mona kota kobebisa bana ndoki. Nzambe asalaka bato, Nzambe asalaka prophète moko te akende kozwa puissance na se ya bato mosusu. Pouvoir bapesona bikeko te, mon frère. Pouvoir apesona mbote, pouvoir mpe alobaka maloba oyo Kimbangu olobela, tika kokisa moko na oyo Moïse alobaki, tika kokisa. Po motu apesaka pouvoir adekalaka maloba oyo balobela ye na prophète apesa pouvoir. Yango me pouvoir ekondamne oyo bapesa te, bapesa juste prouve na nsima oyo meta oyo ya Kimbangu bapesa bato, oyo ya Mobutu, ya Kimbangu apesaki yango na kuna na wapi? Na Lubumbashi. Mobutu ntango akufaki, pouvoir apesi ofana ntobi eza contraction. Toza kokonga, mon frère. Oyo tozomona yango te, oyo emonaka bato ebele, yango te plan Nzambe. Mais oyo omonaka bato moke, yango nde plan nani? Ya soki bato ebele basali ape moto bandimaka facile, aza aza kokobandima, aza pase biso etelemi o bozoloba ekokele mpona ngai. Yo oza nani? Yo oza nani? Oyo ozoloba ekokani mpona ngai? Confusion lokani. Ngai natelemi biso okimbango alo wi okomele bino ebele moto abikaki ye, mais ngai na bandi bambiso nakomi wana esili combien de planètes, combien de cinq, deuxième et déjà na base na baplanète et secret mpe ya ndako Nzambe et secret ya monde entier. Nalobi bino bakoko balobelaki bino boye te, baye biloko wana te, mais bango bazondima plus mpo basangani na kindoki na bapesaka nga ndenge nakolobela bino vérité. Balivre nakosala nde eza na na ntango tozobwaka vérité, il faut tozobina kote pasi sokosala nini po tozopesa demo espace, mais Nzambe watopesa espace. Ngonga Nzambe ekoki, ngonga Nzambe eza nini? Ekoki. Kimbangu lelo, soki tozodemo Kimbangu mpona miracle, c'est bien. Miracle esalaka mpona nini? Droit de presse ezalaki libre te. Soki na moment droit de presse ezalaka politique, epesi mpe miracle ekosala. Mais deuxième position, miracle wana esalaka Kimbangu mpona Atika batrace ayekufa. Mais alobi oyo akoya nsima na nga, oyo akoya esikisa ye soki ayebi na moni tobimi na ebele sans église de noir, est-ce que 100 toujours chaque église ezokokanga nde batina, chaque église kaka batina, chaque église toujours batina bandeko na biteko ozo banga nakendaka yebisana na basem kokufa eza bien. Mais est ce que Nzambe est ce que mboso obenano Nzambe asuka sasemo? Totanga balivre premier génération, kosomba boyeba place livre premier génération, premier épisode esilaki. Bosomba, bocomprendre place tobongelaki. Soki tozoluka barere na biso na deuxième génération, na troisième, tocomprendre te. Po nyonso outaki na première génération yango papa te. Jésus azotinda koke na première première génération. Na première génération nani akomaki yango? Moïse. Nzambe apesaka ndambo, mais baprophète nyonso Nzambe kopesa ngaka nde apesa yango. Mais mosusu bazwi ndambo, ngai nde nabeti tolo te, nabeti tolo te mpona kulusi te. Makambo ya première génération na monde eza mingi te. Nzambe apesaka te, mais Nzambe apesaka premier épisode, ezolanda deuxième, troisième. Le premier esilaki. Bosomba po toyeba est ce que mondele azalaki na rere liboso be motu motu, est ce que mondele abimela lokulu na pele nini esalemaki oyo ye na deuxième génération. Ko nyonso eye na deuxième génération, troisième euti na première génération. Mais na ntango tozobanda kozwa kaka directement na deuxième génération na troisième, mon frère, ti suka mokili tokoyokana mpona ye likambo malunga oyo kodetaye biso eza te. Mpona nini? Moto auti na première génération, barere nyonso nyonso, mokili oyo ezalaki kaka ndenge ezalaki na première génération. Bete nini esalemaki kuta le première génération eleki bato plus ke makambo, plus ke deuxième ke troisième. Mais na biso tozwaka kani kozala, mais tokoyeba vérité ndenge ye na suite wana tokataka.